Boza na kaka obe kokumisa, obe kokumisa basi ya ndenge nini oyo, Bino mutu bozwaka bakode na poto ti oleli nzala, batindeli yo code, omoni nde bozomikumisa wana. Jour bakoboya kotinda bino code nde bokoyeba souffrance avia. Bolingaka koliela bato ya poto moke moke, bosala eloko na YouTube, bapesa bino bambongo moke moke, bosala eloko na YouTube, efuta bino. Yango wana bozomona mpasi ya mboka te. Martin Fayulu, président oyo alekaki, bomonaki bapouvoir nyonso, mais atiaki elikya bacongolaise na bacongolais, batia ye poids. Mais lelo bacongolais babalukele, bakomi kofinge, bakomi kocritiquer ye. Bacongolais baza mayele mokie, mayele mokie ya mokie. Mboka wana ekobonga te. Boza mayele mokie, bosangana bomoko mpo mboka na bino eke liboso. Ala bamboka bato bovandi, bozoinstaller bavie, lobi bakopesa bino lwa, bozonga, bokokende wapi? Bokokende wapi? Bokobalukela kaka bato wana ti. Bozala mayele kotimba. Bozosala bozoba na bainternet, babeze ezanga ntina, me mboka na bino moko eza na bamalheur. Bandeko botika bazosouffrir, bandeko baza na misala te, eloko te, batungisaka bino butu moi, kodi kodi kodi. Bozozwa mayele te. Eloko nini malongi echanger kuna? Eloko echanger na mboka na biso eza te. Eloko echanger eza te. Vie le news, le star balobi page na biso moko. Eloko nini echanger na mboka kuna, Bozo kofingaka Martin Fayulu. Bato asali nini? Papa, bato azoya mpo abongisa mboka wana ezala malamu mpo bino mpe bose retrouver, eh? Me bozo kotiola ye, bozomona neti kizengi. Bozomona Martin Fayulu kizengi. Nga na molube, me nalingaka bato bamayele. Soki moto aza mayele te, azosala eloko te, totiaki pembeni. Martin Fayulu bozofinga ye, asali nini? Président na biso oyo Nzambe atindeli biso aya kobongisa mboka na biso. Tofingi motu te awa mpo bobanda obongisaka masasi. Tofingi motu te, tozobaka vérité. Martin Fayulu aza wana mpona pays ebonga, ekóma na esengo. Mais lelo oyo bafille, bajeune garçon babalukeli ye, eza koregretter. Toujours regretter comportement bacongolais. Bacongolais na poto, comportement moko sens te. Ovandi na poto, ozovivre kitoko, yango wana bozoloba kaka bokokumisa, bozomona yango kitoko. Mais jour bakoba bozonga, bokobalukelaka bato wana. Jour bakoba bozongisa, bobalukela bato wana. Tozala mayele ko, bandeko na nga. Pourquoi toza kobundela mboka na biso te? Tosangana, tozala bomoko mpo mboka na biso ekende liboso. Toza kaka wana, toza kaka, tozoyeba eloko tozoluka te, tozoyeba eloko tozoluka te, Boza na kaka obe kokumisa, obe kokumisa basi ya ndenge nini oyo, Bino mutu bozwaka bakode na poto ti oleli nzala, batindeli yo code, omoni nde bozomikumisa wana. Jour bakoboya kotinda bino code nde bokoyeba souffrance avia. Bolingaka koliela bato ya poto moke moke, bosala eloko na YouTube, bapesa bino bambongo moke moke, bosala eloko na YouTube, efuta bino. Yango wana bozomona mpasi ya mboka te. Me ba bandeko mosusu basalelaka YouTube te, baa na bapasi ya vie, baa na bapasi ya vie vraiment. Balingi ke mboka na biso ebonga. Tolingi badistraction ya buzoba te. Basi bazanga mayele, boza na métier te, yango wana boza kotala kaka mboka boye. Me basi oyo batanga baza na souci makambo ebonga, echanger na mboka mpo basala. Mpo bino basi mobimba boza na bino na métier te, boza na métier te. Toujours en direct, toujours beauté, toujours en direct, métier eza te. Baoyo baza na métier nde baza na souci ya mboka. Nazoyesa bino vérité, bato baza na souci ya mboka baka bato bamayele. Bazoba baa na souci ya mboka te. Souci ya ozanga ya mboka, surtout soki aza nde ndumba, ayebi ke soki abimi na mibali, azwi mbongo na ye. Eloko nini azala na souci ya mboka, eh? Non, namona te bajeune fille pene ya kitoko vraiment ya Paris babundela mboka, baloba mama mboka te, babatamaka. Bobangaka nini yango? Bobangaka nini? Baboma bino. Moto nyonso abundelaka mboka na ye. Ata na poto awa, tomona mindele so batomboki, babundela mboka na bango. Mais biso bacongolaise ya basi toza toujours wana, badistraction mpona mboka. Mpona mboka tolobaka ni i ni o. Tolinga nini? Mboka misala eza te, eloko malongi eza te. Nango ayebisi bino ke mboka kuna ebongi? Mboka ebongi te, parce que soki bapanzi mpo mboka moko eke liboso, baza kutu na temps te. Ke bazwi motu moko boye, baremplacer, azosala na eloko te, batikele temps 5 ans. Bino bozoloba oyo bo awumela 5 ans. 5 ans eza wa? 5 ans eza wa? Motu mpe akoki kokufa mpe avant 5 ans. Bozala mayele, basi ya bacongolaise. A bovandi bainternet, bainternet na badirect e nyonso, kolobaka lobaka neti babizengi moko boye. Mboka na bino, eloko nini ya malongo esalami kuna? Mboka eloko na esambi, bozwa baka obe kokumisa, obe kokumisa yango, bozokumisa wana.